Fondation Papa Chico. Fondation Papa Chico. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Fondation Papa Chico. Fondation Papa Chico. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Merci Zambé, Kolonanga. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci Papa, Mopesina Nyoso. Merci Kolonabongo. Oui, Kokola, Nasali Moussala, na camion, na tiki camion, na yo kote ya maçonnerie, na ndenge na yo bala mwasi. Vraiment, na boti bana ni sa problème. Botibana non c'est ça problème mais tant que comme na 2011 na bandi ko sentir douleur na niveau alo mais ça ko permettre nga ko sala misala ni so tant que yo comme na 2013 douleur wana yo manifesté yo comme pena moi makasi na 2017 vraiment na tenda ko hôpital docteur ayo ko lokke osala pe osala misala makasi te na vanda mbala moko na kotaka hôpital bayebisinga ke nerf statique elembi ezokoka kosala lisusu vraiment na kota une affaire ya ba 7 à 10 radio ezopesanga kara rapport moko te naye kobaye pe na mbongo pe comité ezaka penza te naye kovanda nanga nazaka kovanda na de bonhomme justement, je suis venu à Venise. Je suis venu à Longue, je suis venu à Yopota. Je suis venu à Longue, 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 naye baga pete naye ko yeba deja to komina ba 8 heures place dingelaka naye baga te nani c'est ça na na sala ka te na bima ka te vraiment distance tanga kolonga ka wana te a pandana wana fini ya kam par ça problème chez ça par ça problème chez ate papa par ça na komo kotala siko ndinza pour naki na hôpital andenge na ndenge sikoyo nena tuna momke mufuna na yawa na tuna momke mufuna na sikoyo obi kasi kale tira la kina mai na mabele o mwana mabele c'est comme des mots kasi ta ta de quoi plastique on tira ni ko ko beta déjà trop wa bo tromo bo somba biki mususute kuki ko bukapi wa mususute mitema na nomba sura masura kuna bitwa Nitya enan awa nana kutina inani na ibani kutia kompleti mtu wako sumanda kuta so beki Mpake. Beki moko bo atika kome bo nyon ndeni za bo kutu nanga sumbila nanga ngu $10 seru wana $10 za agina valera wini nanga sumbila nanga haibisa nanga ki na valeri ya $10 seru wana $10 za agina valeri ya wini franai komiti ni wana moko tu mi balewe eh? Nyo su mi bale bo yper moko Patega bo inde per moko Siko na beki bo na velo ya ko tindi kabo velo ti velo isa ko na douche ok na velo ko c'est plus méga c'est plus méga beki c'est méga beki po beki na ko ko matana ngongo na moko na bimite na balabala munene e velo velo ko luka moto tindi na na bibo ayo moko ni ke bibo ayo ndo tindi kote za velo velo o ya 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 pedal bo te o simbi to tindi kai velo na moni za ve yo vanda te eza ka zo ide yo putambula na Lede sur velo comprendre. Eza o simbi ngo ozo tindi ka velo ezo kene.
par exemple, pour nous, c'est un peu matériel, c'est un peu de la nette, la liboso. On a un peu de temps. Sens voilà. Souvent, mon ibéki, il a fait pour le thé. Ça va. Allez, cause à toi. Je suis un peu étudiant. Moko na biso na kati ya fondation yazali relationniste na kati ya fondation dès que kuta na papa kombo papa kombo na papa na papa Willy ana difficulté ya otambola via ba franca nini ba beki eza vraiment na forme malamu te c'est ça ya wana Chico production to fondation papa Chico to ye courant de papa ka simple visite pour te nini ou essayer na biso toi na ngo pour te essunga papa na biso na autoza na BAT na aveni kitabuini kitabuini awa na BAT bibwa donc yango na pande kubino landa biso na ba chaîne nyoso ou eza na Europe même ici na Congo ba to mawa busunga biso pour na fondation vraiment ezo sunga bato to kozonga ou to jika image ya muke pour na papa na ksa bien à souffrir, tozonga wa et pas papa on a quoi qu'on remettre et des béquilles to na vélo et mon cap on a ce qui a aux béquilles tu as aux vélo on a donc adieu sur la gloire zam de kaka à zan contrôle à battre à son gravement après le vanino le vacassi bande de commission sur la fondation papa Chico et je suis tant que tu y hésitais, tu as mis son maman, tu as mis déjà la tour, comment tu as mis la tour? Bon, le problème est grave, il y a un papier, il y a un vendeur qui a mis la tour. Et entre dimanche et samedi, tu as mis la tour. Tant que tu as mis la tour, tu as mis la tour. Papa, mes colonies sont allées, tu as mis la tour. Le problème est que tu as mis la tour. Si c'est comme ça, tu as mis la tour, tu as mis la tour, tu as mis la tour. Na kokende na ebisa bango soki ko senga ke moye ki baya ko visiter baya ko visiter na ke bakende pe bon na chaka pende espoir te mais lokola na moni bozo kota image pa moko e yelinga ke jeno si ke solo na problème isa ke soki makokeza ko ko sunga na zana bana bazo tanga mais possibilité ko tangisa na bana isa ke pour nga moko nde mutu na la ko lesa famille na la ko lesa bana ko tangisa bana mindeni na bana. C'est ce que je veux dire. Tokei ne kan de koyaki asoyi na yakei espoir ezakite tant obe espoir ezakite parce que bande comme sus ba ya ba sunga yote ba sola na ba kenda to pourquoi va que espoir ezakite non ba fondation yo ekuyebime bele ezala ba msusu ba ya keo
awa na beya te ba fongola ka centre mune na ho suko pesi 1500 ba komisi kombo par mois ba depuis to pesa ye kuto aibite ke na pesa mo na depuis to pesa carte ya te visite mo kote c'est ça au moins place ba to ba zomona ba farce okoya na yo bien ke no fondation to sala ka boye avant to banda pe sota mo tu ne tinga suko pesi 1500 na pesa oye bi ke mbo ngwana na ikoko sanganga toute la journée. Mais qui est la carte, tu dois tenir, tu dois tenir. Il y a un monnaie qui est le colon de Bazako, le canabalabala, à cause de la moussaline en Zambie. Bon, il y a un peu pas de Zambie. Mais le colon de Zongi, la monnaie est moussou, et c'est ça, souci. Ok, c'est bon, on est revenu à la vie sur Yoki. Papa, on a qui espoir. Mais la chute de production, tout la fondation, pas chute de matin, on est sur Dieu sur la gloire. Donc, tout le monde est papa, tout le monde est en aïe, au moins qu'il n'a n'a pas de donc bisolo ndimi to sungayo to yana beki to yana velo yo kokona velo nini o yo kolinga to beki to velo yo moko sa chwa na yo donc ya wala ka to zaki na ngo o to sungana na papa to lingi to ya vendredi to sa la action na vendredi na tongo vendredi na tongo e depende na yo ba mambo o banzala wana oui na bomi baleto misatu vendredi o ya lobby tu ya na vélo tu ya bimé biso ezalaka to filmaka on a tuloko papa to koiko filmer to filmer pona nini moni ezali fondation eza eloko privé te soki na yé soki na kende soki na info na pesio ba filmer ngote monsieur to sa action to filmaka po eza na bande ko msusu alandaka biso ndeko msusu ta msusu beki wana yé mta pesa kinga pona sunga ngomuto quand il m'a qu'il a été quitté dans son lac, c'est un gâteau aussi sur moi image pour la couleur qui s'acquit. Mais le coup de pêche qui est comme qui peut couper sa bateau aussi sur ma casse au banc à cause sur la tête. En disant la biche à couleur, à mon avis, papa n'est pas un maman. J'attends un fond défend au même appel papa non au sungaï dans le sens où on est à la pône à tout filmer. Mais on va qu'il a été car image à tout n'a qu'à image en route à kawa puis. Quatre fondations Pachiko. Nous avons été le vendredi, les lundis en ligne le 10. Donc, d'ici là, vendredi, les trois jours avant, nous n'aurons pas papa. Nous pourrions couper ça et les locaux où nous en avons pour aider à Tamboura Malam. Adieu soit la gloire, la membre au Téna Mouangwana, quand même, vous êtes les amis, vous filmez la maman au Téna Mouangwana. La maman conseillère Nabissou, nous avons changé la sociale Nabissou. Nous avons un secrétaire, nous avons un relationniste, nous avons une relation au Bissot, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps. Donc, nous avons un papa Chico, nous avons un peu de temps. Adieu sur la gloire, écoutez la vidéo, vendredi, temps pour nous faire l'action sociale pour nous faire la papa la Bissot. Voilà, bye, bye, adieu sur la gloire. Merci. Thank you.
Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, à des soit la gloire, à des soit la gloire. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, à des soit la gloire. Merci Zambé, Colonna. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci Papa, merci Papa. On m'attend la moto. On m'attend la moto. Ah, aussi, ma mort, quand tu as signé mon côté, on a dit, oui, vraiment merci pour notre suivi, mais vous souvenez un peu notre pitié, pour vous souvenir, vous déplacez, vous vous matez, papa, oui, pour vous matez, pas la Wenza Matala, pour vous soit placé chez Jésus. Et là, il y a des gens qui ont fait ce que nous avons besoin, nous avons besoin. Il prend un moyen. Au coquille, comme un environ. Et ça, il y a un mobile pour vendre. Merci Zambé, Colonna. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci Papa, mon Pessina Yosho. Merci bande konyo sur la message qu'on a biso na Chico production na chaîne na biso na Angela ya YouTube. Tope si bino nyo so bambote bino nyo so bo mefana kolanda biso na Angela ya Fondation Papa Chico.
Na ukomi sa message na base comme ça to kuluka moyeto ya kutala yango vendredi ikokuzala sa mercredi bozala kia wabola kaki keboko ya na vélo na beki main na sepeli ke pona vélo na condition ya kotoyo ekosimba te yango boyelinga ba beki na nzela ya visite bosalinga er msu ezana bato msu supe ba koko kota mengai pe na kubunda na koma ipai wapi cheze za vraiment félicitations nzamba songa bino ebandeleza kapasi mesuki batu ba mesani lobilobe okoma o shuka simbi kisi meza kisite c'est ça na pesi bino merci mingi merci bande ko bazola ndabiso na mzela ya chico production boyo kindenge papa lobi bande ko ba yaki ko tala emo ko la mercredi pe le loba réaliser ba yeli ba beki papa yo osola kina batona to ozana na kati ya fondation wana to boyebani na papa chico to oh na yebani na mutu tende kwa zaki de passage a ebisa kinga kina le kaka chaque jour na mona ko vandi na kiti me yango na koti poto solola to solola ki a lobi eske na ko komisa message na fondation toko cha jour toko ya kotala yo akei penga na tikali na moni pe mercredi batu bakote linga wana moni elungi na inga bibo rendez-vous ango ekomi réalisé nde to solola ki yango lelo boyelinga babeke koko sunganga na moya ko déplacer ako bimata na balabala munene. Merci bande ko bino moko boyoki ndenge papa lobi bande ko balaka ki pe bakoki siango papa me opesa ki mwa mukie po na bapeso babeki mwa mbongo mukie opesa ki te na pese lokote na pese lokote na zaki pesir te po o yanga ina explika ki bino ke tang place na zako kezwa kisi na centre moko nini nango edinda ki na mabele na mona ngo te tikala et comment soki o fini nyonso ekoti na mabele na pesa ki mbongo te na pesa ki pe commande te papa chikonde moto a réalisé que lokola na zo tambola na condition moko amabe to yela yo soit vélo soit beki mais na moni ke vélo na condition na kokoka te vélo koko glisser na koko koya yango na préféré na zoa beki vélo ba koko pesa atamu to mususu. Merci beaucoup papa toyo ki ondingo expliquer biso papa ba pesa te lokote même pas 100 francs ba yele ba beki kaka ndenge fondation papa chiko mesa ko sunga ba veuve bo fele pe bongo na bongo yango wana to sepeli makasi na ndenge réaliser le sous pa ya papa pe to pse to pesi merci na ba eba so bazola nda biso na nzela ya fondation ya chiko production to pesi bino nyoso ba mbote sika bozwami bozola nda biso to sepeli makasi ko kuta na lisusu na mbala o ezali ko ya papa chiko na o papa chiko sale lio na nzela fondation papa chiko oko senga nini na nzambe pe oko ebisa bango nini na ndenge ya remerciement. Ok ya mutu ezaka ko senga merci hein balobi ke na mutu apesi mbongo na mutu apesi musala mutu apesi musala lekinyoso c'est ça na senga papa chiko merci sika ko tambola akuta na lisusu na ba batu msusa sunga bango lisusu dans l'état fondation et oken liboso nzamba ko tika binote. Merci, tupesi merci mingi papa na ndenge tozu susuta ya kosolana elongo. Tosengi pe na bandeko bazola nda biso baza na susi wana kaka lokola papa chiko. Tozomo na biso moko na bitando ya biso ndenge papa chiko azo sunga na nzela ya kosunga bofelin ba veuve pe bandeko lokola bazangi ba moya ko tambola ko pesa bango lokwa babeki. Bino bandeko bozola nda biso bo sunga papa chiko po balobi kaka nde balobi loboko moko esokola kelongite to soutenir papa chiko po na fonda oweke nde penza liboso pe tozongi sima tondo mingi pa nzambe kaka nde ye mokutolo baka biso mona na fondation papa chiko adie soit la gloire to pe si merci mingi na nzela ya fondation papa chiko me pende tozalia toza pena ba membre oyo bazali ba yaki ko accompagner biso to iko tuna pe ba mituna na membre tali fondation papa chiko. Mbote mama, mbote mama. Ozali na kati ya fondation papa chiko nazali membre et puis nazali mama waza chargé na makambo etali social na fondation papa chiko. Ok merci mingi mama. Mama na badon o papa chiko fondation papa chiko ezo sala na nzela ya kosunga bo fele ba veuve pe ko sala badon ezali komona na miso ya bato oko koloba nini na bandeko bazolanda biso na nzela ya YouTube. Bon ndenge kaka ezalaka yo moko mama journaliste outi kolobake mosapi moko esokolaka elongi te
tosengi na bandeko ya motema malamu oyo nzamba tuti bango na mitema bamesana kosunga basunga fondation papa Chico basunga pe ndeko oyo toye kotala na banza bango moko bamoni na bilili difficulté za makasi basunga papa Chico po musala wana ye moko akokokate tosengi bango bawo ya mitema malamu basunga fondation ekende liboso bongo nzambe pe akoyeba na kopambola bango lokola biso na fondation tomesana koloba toujours a Dieu soit la gloire gloire koyeba kozonga epa ya nzambe na nzela na bango merci. Ok, merci. Bino mobande ko bolandi mama ndenge ya lobi. To eli susu pa mama mususu. Mbote mama. Mbote mama journaliste. Mama, ah to eto zo sala action. Mama yo zana na kati ya fondation papa Chico. Ngana za mama conseillère na kati ya fondation papa Chico. Oko ko lobani na bande ko bazolanda biso na mambo tali ko soutenir fondation papa Chico. Na pesi nanu nzambe merci na likanisi oyo president na biso papa Chico abimisi pona kosunga ba onyo so bazako landa biso batala lolenge nini oyo papa Chico president na biso abimisa ki likanisi ya kosala ba action na kosunga ba onyo so bazana ba moyete il fallait ye to pesa ye nanu merci eza kitoko na ba onyo so ba moni action ndenge salemi na miso na bango moko bazali komona biso nyoso to pesa nzambe merci to soutenir fondation oyo ekende liboso na kolandisa ma epai na nzambe na mabongisi kitoko nzambe apesi president papa Chico mlikanisa malamu ya kosunga bandeko na biso mosusu baza na ba possibilité te nzambe abatela asunga apesa pe ba provision nyoso na likanisi oyo papa Chico president na biso abimisaki pona kosunga ba kote ya commune ensele biso atozana na lopango ya papa oto ye kosunga to memeli action oyo babeki na velo ye moko aponi babeki pote babeki akozala na possibilité ya kotambola lokola ye velo moyen zate mba mususe koko glisse nde merci. Toyo ki mama ndenge alobi, toye pa papa, mbote papa. Mbote mama journaliste. Ozama na kati ya fondation papa Chico. Oui, merci. Na kati ya fondation papa Chico, nazali relationniste. Na kati ya fondation oyo. Ok, merci papa, tozana action. Okoko lobani na bandeko bazolanda biso, na mambo etali ko soutenir toujours fondation papa Chico. Na bandeko bazolanda biso soki peut-être bolanda kango na sango mais bilili yango yo ezo témoigner bilili oyo ezali mbala libosote oyo na kobenga ngo ezali continuité ya ba action oyo fondation papa Chico ezo réaliser eza continuer à fondation ya makambo papa Chico ezo réaliser oyo awa tozana kati ya lupanga papa Willy ya zana difficulté ko telema azalaki na kati ya koleka na mission musala oyo fondation po fondation zana mission ya kosunga kaka ba veuve ba orphelin ba to bazana pasi siko na kata koleka na kutaka papa oyo azana difficulté ko telema yango na solola kana ye nga en tant que relationniste na ke na memi rapport na kata fondation to kutana na president papa Chico yango to sala ki descente ye president ye moko ayaki pona ko confirmer ke eza ya solo to eza lokota lelo siko yo to ye na promesse oyo alaka ki ye po fondation papa Chico e la kaka soki elaki ezo e réaliser eza te ke eza lokota te ba le reaction ezalaka palpable yango e bomoni na kata bilili mama. Merci mingi papa réaliste to pesi merci na bande ko nyoso bozolanda biso boko ba toujours na ko soutenir fondation papa Chico na mambo etali ko soutenir même un sans frein de sanayo et ko sala malamu ko soutenir po ba ndeke kaka le batolo ba kaite na monoko la biso musapi moko esokola ka elongite to soutenir fondation papa Chico na ba action ezo la ka pe ezo kokisa to moni pe ba fondation ebele ezo la ka mezo salate mais fondation papa Chico ezo la ka pe ezo kokisa to ko ba toujours ko soutenir fondation papa Chico nde to mesana ko loba Dieu soit la gloire ma tondi mingi ezo nga kaka epa ya nzambe pe mayele o nzamba pesi na papa Chico ko ba toujours na ko bakisela toujours mayele nanzela ko soutenir nanzela ko sala ba action tikete nzambe ya lola zo ya kembo ezonga toujours na mboka na ye adieu soit la gloire ciao.